zitera ngai melaka mbote mingi bisika biso bozali na etando ya mboka ya Congo lelo tokobola mingi IGF oyo ekamami na mwana mboka Jules Alingete. Premier point na biso lelo ezali mpona inspection oyo bandeko ya biso ya IGF bando osala na RTNC. Likambo ya mibale tokobela mingi mama mwana mboka ete Longonda mai oyo asalaki bino boyebi lelo place azali. Ya misato tokolobela lolenge État américain et remercier mwana mboka Jules Alingete na mosala oyo ayi kosala. Yango tokopase bino ndeko biso moko ya mboka ya biso molobeli biso ya mboka ya biso ya IGF mwana mboka lolo katika bamba nde akoyandola mpe akopesa bino lolenge makambo ya lokende. Mbote mwana mboka lolo mbote na mingi ndeko na ngai Fabrice boni likambo nini lelo bimiso na poko ya lelo. Oui kaka ndenge uti koloba lelo na memeli bino likambo eza plus fort eza mingi IGF na nina bandela mwa malobo oyo uti koloba wa naza molobeli ya IGF te me naza molobeli ya mosala oyo ya Jules Alingete azali kosala. Okay. Jules Alingete azali kosala mosala oyo biso nyonso na Congo tozali komona mosala ezali kokende kitoko. Yango wana mingi nazwaki mokano nalobela nde ye nakoki kolobela IGF te ipo IGF engagea ngai te me nazolobela mingi mosala oyo nani papa na biso Jules Alingete azali kosala. Yango wana moni na ngai mingi na bongisa maloba na esika wa. Ok papa ya liboso oyo éclairci biso boni mosala esalami inspection esali mosala na yango na RTNC. Merci beaucoup pour la maloba. Nalingaki mingi lelo nalobela nde peuple ayeba mosala nini oyo Jules Alingete papa na biso yaya na biso molobeli na biso na kati ya IGF wazali kosala mosala. Bon rapport wana oyo toyoki kati na RTNC eza rapport moko eza déjà na bafuiti ya mike toyei comprendre ke na kati kaka ya RTNC wana badongolo miso bazali oyo bayibi mpe mbongo ya leta. C'est-à-dire ke ezali na moto oyo asalaka mosala te, moto oyo batia kombo na ye na kati ya mosala me ye ayaka mosala te, aza directeur baza bamikonzi kuna me ayebi mosala nini oyo ye ayaka kosala kuna te. Basala mbongo kanyaka bana mboka, kanyaka ya bana mboka ezali koliama okomona boye na salaire na ye azali na bamito $2000 oyo ya ye aliaka ya mufati na mosala ye ayaka te. Nde rapport ya IGF oyo esi ebimi na kati ya na IGF balobi eke eza na bato misusu baza basénatrice baza basénateur ya mboka oyo misusu baza ba PDG mais entreprise misusu me komone mpe se retrouve kuna na kati ya IGF na kati ya RTNC. Yango wana nde tozali kodéplorer yango moni papa ndenge naloba no eloko boye soki tomoni eloko ya boye tokoki kovanda kimia te. Tozali bana mboka biso nyonso fo tozala nsima ya Jules Alingete IGF wana fo tozala nsima nango parce ke tala makambo ya boye RTNC biso tovandi bomwana biso tokoli na Kisasa oyo biso makambo nyonso na Kisasa oyo RTNC oyo toyebi ke eza chaîne nationale mais ndenge nini chaîne nationale ekono ozala na ba agent fictif moto ayaka mosala te moto oyo bayebi na RTNC te mais baye komona komona ye na ba liste de pays. Yango wana nde tozali kodéplorer vraiment papa Jules Alingete elongo ya merci elongo na équipe na mobimba ya inspection oyo boke ko inspecter kuna na kati ya RTNC toza na besoin makambo ebonga yango ba makambo boye papa yo komona ete bokoluka bota na match en direct RTNC aza na mbongo kofuta te bokolinga bota leloko boye RTNC aza na mbongo kofuta te parce que azo dépenser mingi kobimisa mbongo ebele ya ba gens fictif oyo baza ebele bo bamonanaka te mais bino bokoluka bosala eloko boye bokoluka boye bosoma matériel boye mbongo ezali komonana te na kati ya RTNC. Yango wana papa Jules Alingete merci beaucoup merci papa yo biso toza nsima na yo biso peuple toza nsima na yo tosimbi yo na maboko toyebi yo tokokende liboso boye papa on lobi malamu moko ya kitoko esepesi na place wana batia baagent fictif na RTNC oyo mbongo ya mboka basala na mbongo ya bana mboka papa Jules akosala mosala ya malamu ya mibale papa tokomi na po ya mibale ko éclairci biso ancien ministre ya santé boni asetika na boloko ancien ministre ya santé oyo Eteni Longondo. Voilà. Ndeko na biso Eteni Longondo. Bon yango eloko papa journaliste na ngai koloba na yo boye omoni biso na Congo toza bato ebele tolingaka koloba makambo ezanga ntina mingi ebele balobaki na biso na makambo ya covid Eteni ali mbongo
lokola za muta IDPS bako enquêter pa na yete bako landelete na IGF po IGF azape kaka mutu ya IDPS batu balobaki ebele awa na mboko yo Congo IDPS bako landela muta IDPS te eteni yona lie mbongo boye na boye mais lelo biso na bino tozomona eteni azali wapi na ebisaka bino medi fois papa journaliste omoni na IGF musala salaka aza l'état te IGF aza muta justice te IGF aza bobele organe oyo ezo contrôler mbongo pe bisala ya l'état mbongo nini ezali kobima yango wana omoni na makambo oyo nyonso IGF azali kosala ya kozwa bobele rapport ya musala oyo IGF akozwa nde akokende kuna kopesa na justice nde justice nde mutu akoprograme lolenge nini oyo ya kotambusa musala na ye IGF aza organe oyo ya ye kaka sali contrôle soka sisi contrôle ala ake kopesa na justice nde justice akoprograme lelo ye wana eteni longondo na boloko tokoki koboya te aza mutu asalaki musala aza mutu aza na famille ata aza na prison tokoki kosepela te mais eza musala oyo ye asalaki ntango yo oyibi mbongo ya leta tokosala nini IGF akoya wana mpona kokende kotika ona na boloko te me akopesa kombo na yo na misala oyo osali kuna na justice yango na ngai nalobeloko moko président mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Béton alobaki nini abi atoza master na nga toliaka na otomelaka na yo soko olie mbongo ya leta kombo na eza kuna na prison c'est ce que le mokonzi alobaki donc yango oloba te ke yo yango na ngai nakorectifier place wana eteni longondo yo na bakangi po eloko mosusu nazomona baninga lelo bazoloba lisusu te liboso ezalaki na baetando ike yango yo kaka eteni obongo ndeni batika eteni seke eza nini complicité na bango pouvoir pour deux fois deux mesures ndenge bazolobaka loba wana mais lelo tomoni eteni aza na prison monoko be bakangi mono papa lolo eloko moso ya makasi oyo namoni ngambo ezokamwisa ngai depuis tobotama na mboka ya Congo titokomi batata mikolo boye lelo totikala omona nanu te état américain eya kopesa longonia na inspection générale na papa Jules alingi te okokati so mwa moke kote wana comprendre non. En tout cas merci beaucoup papa journaliste eloko wana nalingaki kokabola yango mpe na bana mboka eza kaka kopesa félicitation mingi na papa Jules alingi te omoni mboka oyo Congo biso toyiba na mike tozali kokola mais makambo elekaka kala na ntango bapapa na biso ya bakoko na biso toyibaka yango te mais mindele oyo omonaka mundele oyo soki avandi azotala mboka Congo ayebi mboka oyo Congo koleka yo moko département d'état américain wana eza gouvernement te ezali département d'état américain c'est-à-dire que gouvernement elekaka mais ya tikalaka ya kovanda to ya bwaki misu na Congo atali abi te musala ezali kosalama musala ezali kaka te kosalama mfo l'état atongela bino soki nzela fo kaka musolo oyo l'état azali korécupérer azali kotiango na libenga na ye yango wana musala yango moni département d'état biso tokola non tomona makambo ya boye te moto ayibi bakanga ye toyebi yango te atala bapouvoir euti koleka yango moni département d'état américain ezo soutenir Jules alingi te esimbie na maboko pesi ye félicitation elobi ete papa mokakoswa mboko oyo Congo toyebaki eke mboko oyo ezaka mboka bacorruption mboko ezaka mboka oyibi batiki mais lelo toza na motu oyo akokende asali inspection alandeli mpe amoni ete moyibi ezali siko baza motu azali kofélicite papa aza motu oyo mboka pena biso nde motu yango balobaka bata l'église balobaka nini ne prophète chez soi c'est-à-dire que toza na motu moko boye na maboko tosimbie mais onike tozondima ye te tozomona lokola motu pamba mais tala mosika na Amérique département d'état mais wana eza bisika na soki esi batio miso papa mais bakoriske mpe lobilobi mpe bomoni motu na bino mpe bakomisi mpe na esika moko monene na mboka po ete bandimi ye bamoni ete na motu oyo libenga mbongo papa tolanda bilobaloba te mbongo ezali kokota na mboka oyo tozali mboka ezalaki na libulu pendant 18 ans 20 ans mboka ezindaki papa tokobongisa mboka na deza te papa yango moni tozo récolter tozo benda mbongo lelo pe toza peuple oyo na miso ya bato ya bamboka mosusu mpe bakomi kopesa biso valeur bakomi koloba ete oui Congo mpe ekomi kotia makasi elongo na Fachi Béton na Jules alingi te papa Jules mokakoswa biso be nsima na yo papa kobanga te tozali
Papa Lolo la sepelle vraiment. La maïma sur l'obi. La monde que là, mon topéné à beau, c'est bon. Autant mon abou, c'est mon nom. La sepelle à mon soir. Merci beaucoup, papa Lagaï. La sepelle à mon soir, il a pour pourquoi Lolo. Est-ce que ça, le va sucre coup, parce que ça pour la malamou, tout sur lui, non? Lilo basuke bongo ezanga papa. Lilo basuke koyi kozanga te pour musalo wa kitoko bo jila azo sala. Papa jila lingete excellence. Lilo basuke koyi kozala te, koyi kozanga te. Yango na ngina loba boy. Peuple congolais bo simba IGF. Aza moto yo nzambe mutatindeli biso ye. Moto wana soki bolandeli aza moto atangi classe na pasi bana ya campus yo beneza yike campus azozwa akobanda komata matete makolo ti kuna na campus kokende kotanga bakala kelasi na ye. Lelo akomi moto ala pozo yazo atandi mbongo yazozwa lyo amela ngo ali asunga ngo bandeko na ya sala nango ya lingi mais azosala ngo pona biso peuple congolais mutabongo to koyi kotika ete. Nangina loba pe be na bana matete. Po biso toza bana matete. Papa journaliste aza mwana matete. Ngayo nazolobela makambo na aza mwana matete. Biso nde photo simba ndeko na biso jila lingete. Biso matete bino zalaki kaka soki bomoni lokola mutu aza na bapake, mutu aza monene, aza jidoka, lokola tobima na bakashi ya bata matete ya bamakasi, mutu mayele bo abimi tozolinga ko soutenir yete. Soki ezalaki mutu katiere to nani abebonga bo yambango bo soutenir ye. Biso mutu bimisi mutu mayele bo aza na matière. Mokili mo maison ndima bino bozo soutenir yete matete telema. Yango papa journaliste tozo lancer kala mingi te. Tokokota na ndako nyonso matete. Tokoyebisa bango ke Gilles Lingete aza mwana matete né et grandi. Po biso moko totombola ye et puis bato mosusu bakotombola sima so bamoni biso totombola. Moka koswa merci papa, nzamba zala na yo. Prochaine émission. Merci beaucoup papa journaliste. Na sepeli mingi papa Lolo. Okutela mbala sima tous partager sur pour la Mambitali Mamambuka. Mingi inspection générale des finances papa Gilles Lingete. Merci beaucoup, papa Nakaji. Merci beaucoup. Merci beaucoup.